Bana Kin, bana Poto, serviteur na bino ye oyo bolingaka na nkombo ya Jino la soso pembe. Hola, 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 hola. Osiliki? Likambo osika yango wana. Mingi mingi ba nouvelle na nga, makambo na nga, makambo baninga misusu ya ba artiste. Congo Makambo TV. Congo Makambo TV. Si tu es biso makambo ya bien. Ya ba musiciens Congo Makambo. Si tu es biso ba information ba actualité kitoko tozwa na Congo Makambo TV. Bolanda ba actualité tout bolingaka théâtre, musique, football. En tout cas Congo Makambo TV wumela. Congo Makambo ya chéri Copertos 207. Ozanga orgueil. Ozanga na yo orgueil. Nyonso eza na kati ya Congo Makambo. Ene biso ba biloko ba bipwaka, ba banzongi, ba nzelele. Congo Makambo. Congo Makambo TV et biso ba réalité. Congo Makambo. Ba information ba source. Bazozo ba information ba source. En tout cas Congo Makambo. Minga lobeya te. Chochocho. Mboka na yo. Wumela. Mesdames et messieurs, chers internautes, bonjour et bonsoir à tous qui nous suivent déjà. De vous recevoir nombreux et nombreux devant vos postes, je sais pas comment dire, devant vos ordinateurs, vous êtes sur le web, vous êtes sur vos téléphones, sur YouTube quand vous nous suivez, avec celui qu'on appelle Jerry Cobetox qui est derrière la caméra et au micro, c'est Yves Dor, Beauté d'Argent, photo profil, le journaliste subliminal, votre frère. Merci beaucoup vraiment de vous savoir nombreux, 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 de suivre cette très belle émission, comme on vous dit toujours, Masolo et Mikolo de Jerry Cobetox, mais celui qui présente à ces moments, c'est Yves Dor, Beauté d'Argent, comme on dit toujours, Mahamouangonde Siko et Banzi. Donc pour aujourd'hui, je vous ai amené un invité, bientôt Monae, et bientôt je vais vous le il est qui, il fait quoi, donc je suis là avec vous. Yene ya memeli bino mais invité ngo boye baye na sima moi tango po tozana bino a liboso. Merci ba ndeko nyonso balona biso partout dans le monde entier na mikili ya poto. Ça c'est Congo Makambo TV et 207 tout à bango biso ne toza wana ba bi Africa Telema TV peza wana Congo vérité polele polele makambo nde kitoko makasi. Merci beaucoup à toi Jerry Kamiende, Cobetox, Tatou Mushina, mwana mobali oyo azalaka na mboma na Zolo. Merci beaucoup à toi et merci beaucoup aussi à Tania Weloli, photo profil Yone Nzambe, Aline Lakabaka Tambingazor. Merci beaucoup à toi aussi. Merci beaucoup à Franck Larios. Pour nous kota na lisolo ya biso ya lelo avant to banda na recevoir invité na otila bino le mbe oyo pe clip kitoko ya mwana moko ya bino bana Londres bo soutenir ye, bana Belgique, bana Paris bo soutenir ye, bana tu ya Ngembo, bana Kitambo. Ndeko na bino mwana Kitambo azana bino na ratsa mabele na ratsa Londres na Mbanza comme on a Trésor HD mwana quartier la nzembo na ye sika bimisi single na eza wana déjà parce qu'aza préparation album mobimba babina o mes para na ko le bilango beaucoup beaucoup pas trop de commentaires mais elo on a préféré mingi Eliane Ngotobo landa eloko oyo et sala malamu kitoko. Merci à toi Trésor HD parce que tu continues dans ma solo et après je vais revenir avec vous Tokos. Tongo etani moye ebimi mpona moto nyonso ye. Mais pourquoi pas Trésor HD, Trésor ya kitoko, Zible Kanto apesi yo pouvoir yembako. Léonce La Rose, Godelive Songela. Jonathan Makambo, DJ Moussa, Esplanade. Yende mundo engengisaka motema na ngai. Yonde lumière engengisaka kitoko na ngai na miso ya bato. Yozali réponse ya losambo na ngai epai ya yo. Mwana ya bandoto ya prophète Salomon. Yozali réalité de rêve d'amour na ngai. Mwana quartier nasuki na nga awa. Mboma Samba, Yarita Bola, Carly Bello. bababa. Merci beaucoup à vous tous qui nous suivent déjà partout dans le monde entier. Et merci beaucoup à vous, le cher téléspectateur, chers internautes. Vous venez de suivre vraiment le clip de notre frère Trésor H2 depuis Londres, moi à quartier, avec toujours son album Non mais para, bientôt déjà serait sur le marché. Merci beaucoup à toi, Jerry Kobetox. Déjà, on est prêt à recevoir notre invité. Il est déjà là, il arrive bientôt, parce que maintenant là, dans un siège, un siège il y a invité na biso, la star en question, la star d'aujourd'hui. Otobetane Lolo Masolo ya Mikolo. Aza déjà na biso, donc on le reçoit déjà bientôt. Merci beaucoup de recevoir mon invité. Il est là. Oui, bah, il est là, il est bon, là, pour ça, mon invité est là. Merci beaucoup. Bonjour, président. Ouais, ouais, président. Vous mettez là. Ah, vous mettez le président. Vraiment pour le président, hein? Vraiment, Florent, moi, écoute, là, sans orgueil. Babi Mawezanga, je suis là avec le président Fiston Baptiste. Hein? Yeyo, hein? Yeyo, nous amène à Bango Yeyo. Merci beaucoup, président. Yamoto Fanda, on peut s'en aller à Mbote, après tout Fanda Bisso. Comme tout respect à la porte, voilà, Nabiso partout dans le monde entier. En tout cas, respect à la Batonio Sobalingara Baptiste et puis Figui des Stars Mobimba. Et puis bato ba soutenir ba artiste et comédien. Na ba balingara biso te, en tout cas ba bonjour, ba bonjour, ba bonsoir na bino. Na RR nyonso ekomela o kolanda émission. Bowumela. Nalinga bino trop. Nalinga bino trop na ba balinganga nga tia bowumela. Ok, merci beaucoup président. Ok, toki ko fana na biso déjà. Toko fana, merci. Merci beaucoup à vous tous, chers internautes qui nous suivent déjà partout dans le monde entier. C'est toujours votre frère Yves Doua Beauté d'Argent. Merci beaucoup à Jerry Kamien de Kobe Tox, Wabi Mwana Mbalo Azarana, Mbomala Zolo, Mbali Kitoko, et Mtaza Pena derrière la caméra. Merci beaucoup à toi. Mwana Lombango, je vous ai présenté, c'est le président Baptista. Président, il y a un groupe au Babengi, dans Combo, il y a figure des stars. Le lot, dans d'autres qui moins rapidité, en bête, solo sur figure des stars. Le lot, bah, toi, lobby trop pour la figure des stars. Bah, oui, oui, malgré ça, comme moi, figure des stars. Est-ce que ça a un groupe? Deux aranzonzing. Parce que ma moyen, surtout, côté, on a quatre mamans, ne boé, bah, vérité en haut, et ma moyen, est au Kendele. Bon, président Baptiste, on a yambio déjà, la yambio déjà, la ligne est au Kendele, moi, la Lombango. Et président Baptiste, avant tout côté, sur la figure des stars. Actualité, toi, on a mis Mikolo sur les élections présidentielles et à Bino, bah, comédien. Nayebi te ti sikoyo nga na nayoki yo te liloba no eza nini, message nini opesa bandeko na biso bakongolais ba partout dans le monde entier na lisolo oyo mpo nazoyoka mbutu mutu ezobetama partout partout dans le monde entier mbutu mutu na mbutu mutu sikoyo toyebi te apport na yo mpe nini okopesa comme message na makambo wana. Te message vraiment eza premièrement na liboso il faut tobanda na figure des stars. Figure des stars c'est Baptista. Puis tolobela sur Baptista parce que nga na invité. Ouais, ouais. Donc invité nga oui je sais que tolobela pe mingi actualité. Ah, to tchaka na suka tse. To tchaka na suka. Ah, to tchaka na suka. Parce que mikolo nyonso ekomi kaka yango, Yango na yango. Oleka boye kaka yango. Yango na yango. Ouais, on a dit, on a sala Vraiment, biso boye. eh, Ah, nani vraiment. kutu boye, la valider, asala biso boye. Aïe, aïe, aïe. Concernant mamu kaka oyo, Eh. eza mabe te. Ok. Eza mabe te parce que toza na souci ya ba artiste et comédien ba évoluer, bazala pe na esika ke oyo bakoki kozala. Ok, merci beaucoup président. Alors Togo qui est Lombango, président nga na keni rapide. Déjà président la figure des stars. Maintenant il y a une question à liboso, figure des stars il banda qui quand et le, aujourd'hui figure des stars et ça combien des années figure des stars au banan là nani et on est là il y a non on a ya liboso bato ba na biso ba yeba moi moké ya figure des stars. Ouais, figure des stars dans novembre le 24 novembre to comme à la 7e na 7 ans. Dans 7e anniversaire sur do fêter so nzamba songi makoke mon ami nde domesana osala ofan na baninga ba artiste comédien na ba invité do bengaka to kabula ta mon fisque donc nyoso ya kaka nzambe a soutenir mais ya soutenir na biso ezala bien. Na bandaka yango figure de star na bandeko mosusu pe ebele ebele misu baza te, misu pe baza na kati ya mouvement. Tozo évoluer, do bandaki, donc, na habité sur, na, na, kotanga ba acteur, bon, na habité, Te, il y a un très te, important, non, te. ils ont important, puis na te, Ah. otanga ba acteur, mais quand même, bateau, bazalaki na figure de star, ba, bazate, na, bazali, quand même, vous avez, vous avez bien en bonne relation, donc, du Non, non, nga, ça va bien, na mutu nyonso. Au moins que, osalanga mabe, hein, soki eleki ya trop na tondi, en tout cas, na sanzaka. Mpo nga na molimo ya nkoi. Donc oloba mabe na omela mela, nazomela mela na ngai, mais soki eleki ya trop, en tout cas nasanzaka. So nasanzi, nakoma agressif. Alors président, voilà. Figure de star, na 7 ans esali, osali déjà combien de pièces? Na 7 ans ya figure de star, nasali mwa bapièce ebele, c'est-à-dire na banda na kosaleka oyo Lidi Mafi na LM Production abimisaki yango na Kindo, abimisa carte de visite hier. LM Lidi Mafi nazwaki yango, atalaki par rapport à film ndenge ezoleka, amonaki non, namonaki bascénario eleka eleka na mingi kosaleka, natiango natia titre phare. Bon, comme ezalaki produit na ye déjà, atiaka yango kosaleka. Et puis deuxièmement, nayesala match kwata, nasali match kwata, na inspiraki na Ferre, Ferre Gola, Je suis des nuances. Na inspiraki, nazwaki idéologie kaka kombo wana kaka match kwata, esepelisa nga, nazwi match kwata, namekaki mpe kolamba yango na façon na nga. Toyesala carte de visite, pardon, balle de match, na inspiré su mpe na papa chéri, tellement alingaki trop, namonaki ah, nakopesa papa. Azalaka idole na o? En tout cas nalingaki trop depuis. Donc nalingaki mpasa a moto, moto moko pamba, donc simplicité, donc humble. Ndenge mona yo. Voilà, donc makila oyo, donc esprit aza nango, nga mpe naza na esprit wana. Donc mikitisa, voilà. Nayesala balle de match, nasali balle de match, et puis après balle de match, naye kosala, naye kovoyager, nasali mwa déplacement, tono préparé film ya film moko boye tosalaka kala ya Modero boye, affrontement. Ya président Modero. Toyosala film wana, mais moto atiaki idée ya film wana ezalaki Dudu Supu. Naye kute na film wana, nakuti film bano travaille na figure de star. Nga mpe nakokɔta na bakati. Toyesala après affrontement, toyesala Marie Jeanne Bolole, tosali Marie Jeanne Bolole. Marie Jeanne Bolole mpe toyepesa yango mpe pa la patronne Nana Takaza. Tosali Marie Jeanne Bolole. Après Marie Jeanne Bolole, toye kosala Opesi yango epa la patronne Nana Takaza, opesi ye Nana Takaza eloko mo to opesi kaka ye aza na structure mobimba ti? Mais oui, bon, napesaki kaka pamba boye, ye asololaka ti ya mondele. Aza structure mobimba ti? Si. Donc kombo ya structure na ye wana opesaki Nana Takaza, mais opesaki structure. Na esepelisa. Na esepelisa. Ah voilà, natangi mo passe nga asololaka la patronne yango, natangi, natangi la patronne Nana Takaza, beaucoup de respect. Na ye pese Marie Jean Bolole. Après Marie Jean Bolole, toyesala film ya sida. Ouais, tosala film moko ya sida, pardon, eza pasi te, film ya sida, film ya sida. Pasi biso omoni ngai na figi ngai na groupe na moto ya vision, omoni toza baéducateur ya masse, et puis il faut tolobelaka mingi actualité na nga, tika actualité eleka te. Donc c'est à dire na février, so dormi le 14 février, dormi na février déjà na bole déjà, ah, Saint Valentin. Donc so komi déjà na nini oyo, na décembre, na résolaka baévénement minene na ah, oyo eza journée mondiale ya bato ya sida. Donc faut nakende mpe napesa conseil en tant que messager, en tant que baéducateur en masse. Donc ndaka na vision wana vraiment. Après le nasala sida, nasala eza pasi, eza pasi, toyosala film moko boye awa ya Mampala. Ah, wana beta wana kanda, nasala ya Mampala, ya Mampala. Na kanda se kobwakelaki yo mutu? Jamais. Bwakelaki mutu te? Nabwakela te. Ya Mampala vie na nga, ya Mampala afie na ngai ya Lemba na Ebola, mais vie sikoyo na kati ya mikili. Donc vie na aza vie moko, bavie tokola na bango, donc aza mbuta, tonofanda na bavie. Scénario ya vie kaka nde nazwaki na ngango, parce que anebisa soki apeti na ngai, ngai naodebaka mikili yango bako ntina te, eza na ntina mawa, eza ngambo ntina te, eza na ntina. Mais tomona baréalité fe lelo azotonga bapalais, azosala mabele minene. Donc coup de chapeau, mon vieux ya Mampala, na inspiré na vie na nga, parce que secteur nga naza eza secteur ya masolo ya inspiration. Bamasa yanga batiaki mputu, bayebi bakuba stone, papa na Clément Stone, papa na Prince, donc bayebi makambo nazoloba, bagi Gi Mantinga mosolola, bayebi makambo nazoloba. Après nayesala ya Mampala na ye na film réseaux sociaux, nayebeta réseaux sociaux. Donc réseaux sociaux yango nde ezoleka awa, réseaux sociaux. Après réseaux sociaux, naomona kala mingi te, bazwa fili wana, nabeti yango so na kanda. Donc fili so inspiration afe na nga général de fort. Ah, okay, donc na inspiré, voilà, na inspiré na nzembo moko yembaka ya Fili. Donc nazwi kaka mwa maloba na na bongoli yango sikoyo na. Voilà, merci beaucoup président. Namoni tozokende mpena na lombango. Batitre mosusu etikali oyo nga nayebi, oyo nga nazwi na basondage na ngai na nde natamboleli nde bandeko mosusu mpe babengibengi nga à partir ya mikili, bayebisi ngai Yves Dorf oyo yamba président Batista, otuna ye à propos ya babiloko wana. Alors président Batista, ayebi ke mikolo tout, à tout moment toyokaka mawa eza ngambu, tozoyoka bacococo, tozoyoka bamakambo ebele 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 kaka ezobwakama, basans orgueil, babiliaka na bato seke ezalaka kilo. Président Batista, sikoyo ngai na mpe wumela, wumela, ngai na la valider wumela lelo ekanga ecartonna partout. Wumela ezwa batala toso te, bato yango ndima te, toye na susu nake cercueil eza kilo, liaka na bato. Voilà, merci. Mawa mpe eza ngambo. Merci beaucoup. Alors, mabe nde zéro. Président Baptiste, naoki nayebi obeteli oyo mo boye, Chochocho mboka na yo, nayebi eza slogan na yo. Na Chochocho mboka na yo eza mpe susu pièce oyo tourna to ndenge nini? En tout cas, natikala tourner film eno na Chochocho te, mais namona bandeko, namona ndeko na mo atournaka film ya Chochocho mboka na. Mais ezalaka yo te, mais mutu mosusu. Te, namona ndeko na mo artiste comédien, ta mosusu asepelaka na cri wana, inspiraki mpe. Cri wana Chochocho mboka na yo ezalaka cri wana olobelaka ngo nani? Eza sinoga mboka, c'est-à-dire Chochocho mboka na yo e. Grand marabout asimba, asimba Baptiste. Te, eza nango marabout te. Chochocho, c'est-à-dire omoni biso doya bato ya pe, tolingaka tozala, donc unité ezala, donc tozala bolingo ya modi prochain. Bango nyonso bazalaka na modi. Te, longo te, Chochocho mboka na yo. Chochocho, bakino bayebi ke Chochocho ya bato balobaka trop. Ah, donc Chochocho eza bato balobaka mingi. Ah, Chochocho balobaka trop. Sikoyo mboka na yo eza eya lisese ya proverbe. Nalobelaka sikoyo na bandeko, omoni moto oyo so neti Yves Boya, ndeko nanga, tosolola bien, so na motonga yo na otrahir yo, seke bolingo ya te. Yango bachochocho mboka na yo, après na expliquer ndeko na yo, makila na yo obome mpo na nini. Ah, voilà, donc c'est ça. Oui, bah, oh, aboulaka Chochocho mboka na yo ezalaka marabout moko boye ya président Baptiste. Ye moto asalaka Baptiste po azala yango, abengaka Chochocho mboka na ye. Donc eza yango te, yango azo expliquer biso. Oh, wana ngai na mpe toyebi te soki akosi biso, ye moko na ye na Nzambe na ye. Nga akosaka te. Riki Mabaya ayebi mamu naloba, Junior Swana ayebi mamu naloba. Merci beaucoup Junior Swana, Riki Mabaya, merci. Ayebi mamu naloba. Chochocho mboka, c'est eza écurie mobimba oyo basoutenaka Batista na Lemba. Mpe écurie ko Chochocho. Sikoyo oza na écurie Chochocho, basoutenaka yo, mais à part ça tomoni lisusu club de 4 bana moko osu ya Bandal basoutenir. Sikoyo olongwe na okabwana écurie wana Chochocho, okomi na bana club de 4 to ndeni? Nga na double brassard. Sikoyo zana Chochocho, bana basalaka mosala nini écurie wana Chochocho? Sikoyo na bia nde tozoba sikoyo mikolo 4G. Sikoyo 4G, donc bana kaka 4. Omoni G de 4 wana baza bajogo, presque bango nyonso bajogo. Ah voilà, sikoyo sikoyo bajogo, sikoyo bajogo. Basaleli yo. Bajogo sikoyo basoutenir artiste comédien. Oye oye, baartiste nde babelelaka bajogo. Sikoyo ekomi lelo, sikoyo bajogo nde bayobela artiste na. Amour, amour, donc amour vraiment omona. Oseke mikolo to ozala bango. Chochocho mboka na yo, omoi comprendre sikoyo ndeko no, sikoyo makila na obome poani d'ailleurs banono biso tout doa bastar. Ozo comprendre, bale mpe eza art, bale mpe ezaka art. Là, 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 là je passe directement à saluer Joël Mongo Bodo, Babi, on a kati ba membre ya club de 4, bana G4, Fabrice Interne Mukandila, Babi Vini Baide na Oli Rolex, bonde bato ba Simbi club de 4, bana Banda la solo, bana Simkin, bonde bazo soutenir président Baptiste à 100%, bonde ba maiti banderole eza na sima ya mokongo na biso o bozali kolanda. Alors banderole te. Ezaka banderole te. Eza mpe banderole te, parce que baocréer spectacle ya monene. Tosala spectacle na Bandal wana, tosala spectacle, kaka spectacle na Bandal ezamaki ndule na baartiste bao s'exprimer. Donc monama papa Wata maloba azosepelisa donc public ya deux fois te ya kanda. Donc ye mango tya sikoyo bato, sikoyo amotya bato abinga e petit nanga mbangu mbangu pema. Papa Wata. Papa Wata maloba. Papa Wata maloba. Maloba yango wana. So bando loba sikoyo. Akoloba sikoyo bando loba eh, ti oloki pongi olali. Aya oloba. Merci beaucoup à toi Jerry Cometox. Mobali azala mbuma la solo. Merci beaucoup à toi vraiment mon vieux derrière la caméra. Merci beaucoup aussi à, à toi Papa Wata Maloba. Je sais que bientôt bandeko bolanda pe ngai na Papa Wata Maloba na kozala pe pene na ye po tosola na ye sima ya mikolo ekolanda. Alors euh, toyoki euh, cri ya sans orgueil. Sans orgueil eza nini olobeli yango nanu eza libanga obwakeli mutu oza na problème na mutu quelque part bazo boza rancune te mais mama bacri nyonso obwakaka ezodefinir biso ke quelque part mpo ozala bato no moko boye oyo mpe na coin coin eh, mwa esimbaka te bani te junior nayebisa yo ke biso na baéducateur ya masse c'est-à-dire toa messagère toa lokola bapaster toza bademi dieu parce que les artistes peut aussi bacréaka euh, artiste esalaka créativité donc ma trop donc otikaka nini pendant passage na yo olekaka otikaka nini donc faut, faut pousser makanisi mosika ata ye moko boye chief nanga kobe ndenge akotielaka biso donc faut pousser faut milongwa dans milongwa fiston nzuki nzau nazonga batista oyo azalaka scène c'est-à-dire na faut na pousser makanisi na nga mosika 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 ovole okay, na vole vraiment donc lokola likasa nde naokoya mais nakoya nde na moto te ah, ouais, ouais. Voilà euh, masa na ngai euh, la validaire euh, inspiraki na umela tonosala ngo kaka na ndenge kaka ya banzela ta mosu ah, batista leader umela umela ozanga orgueil umela cela doit ça marie jean bolole nayebisi ah yaya film oyo tosala il faut tocréer sinoga moko boye ekanga na film donc esala mariage donc ye azo apose ko banga moseka nga bio keko moseka te ka wumela togangaka yango tobeta ah nta tobanda oganga ngo na mwana mai na ngai lelo toka wumela ekanga partout na politique na bamusicien partout euh, na ba, ba, na bathéâtre na badanse bacri hein? Voilà. Wumela. Ebele pe awelelaka ya bango. Mais bana kipwanza bayebi ke wumela c'est Baptiste la validaire. Voilà. Donc bana kine bakosa bango te. Euh, bayebi ke non wumela Baptiste et lava. Tolongwana su na wumela toyela bango susu orgueil. Sans orgueil. Euh, de son orgueil toteba orgueil donc faut tika orgueil eza biblique. Wumela eza biblique. Nasalaki orgueil. Ah? Nasala orgueil oyo obwakelaki bongo. Te nalingaka ba orgueil te yango bayeke natika bandeko botika orgueil. Olingaka ba orgueil te. Eh, eh nzambe Donc c'est quelque part mutu moko asalaki yo ba orgueil oyebi te ndenge osinspiré parce que eza te mutu oui bato bakosala mpe orgueil. Nakoloba yango mpe teke mutu moko asala orgueil. Mais ezaka ke message donc l'air de inspiraka eyaka oye oyo eye nde yango oyo obimisa eza mpe ya malamu taka nzambe ya mpe biblique toloba yango biso mpe tozongi soki oh mais nzambe adetesta baorgueil ti ah oui seke tooteya bato tozalaka na nzela epuis to biso oliaka na bato cercueil ezala kilo merci beaucoup eh, nazongi mpe eloko wana nazongi na eloko wana liaka na bato cercueil eh. ezalaka kilo yango mpe nalingi naya nango mawa eza ngambo hmm. kaka na charge kenda milongo ebi moto amema na na pharma so ata na pharmacie ezala ti bongo adeside amema monde mhm. Mawa eza ngambo. Sikoyo après euh, euh, pièce oyo tozolanda mikolo oyo après yango eloko nini ya sika ezoya oyo bana congo bakozela bana bakongolo baza na mikili ya poto baza partout dans le monde entier eh, patrick olungu supreme bafranc clarios balandaka yango à tout moment oh, naa na fili non nasisi yango te parce que nake continue na kisantu nake continue fili na kisantu euh, kouta kisantu napesi chance na baartiste comédien ya figure de star oyo akoya na idée na ye bien tofandi nga président eric dimuka euh, jinola soso pembe euh, junior swana euh, didier baita euh, grand secrétaire tofandi biso tout na leader lava ouais na leader lava leader lava euh, tofandi to raisonner oyo aya idée na bien donc napesi chance na bactère na ngai oyo aya idée bien totravaille na ye. Ok, là, euh, on est en train de, de parler avec celui qu'on appelle euh, mon vieux Baptiste Nzuki, euh, fiston qui est avec nous, l'acteur principal, le président, le figure des stars. Alors, président, tozongi sikoyo na likambo oyo bandeko tu na poto batuni biso balobi figure des stars ozolanda kombo wana to ozoluka mpe obimisa bato parce que bamoni figure des stars ekomi nango kaka lokwa nzonzingi moko boye. Na bapièce nyonso bamonana na figure de star, bamonaka kaka baacteur mosusu bayaka kokota na kati. C'est comme si bana oyo misusu baza na kati ya figure de star baza baincompétent, ezosimba te. Yango omoni ke aa nabendaka na ngai bato ya libanda bakotaka ke bana na ngai, mpo bana na ngai nano bakomi bakomeli te. Te, figure de star esali 7 ans. Donc na 7 ans, c'est-à-dire so oza figure de star, c'est gros migrant, parce que premièrement nanu totala figure de star. Ekomi nzonzingi. Te, nzonzingi te. Naza premier groupe te na kati ya Congo awa to na Kinshasa oyo bainvitaka mpe bandeko mosusu baartiste comédien. Bon, ngai na vision na ngai aza premièrement na bango plusieurs fois na baémission ebele, figure de star. Mais c'est-à-dire faut mona mpe bastar yango te. Groupe wana déjà bastar baza na ntango abi wata te, wata maloba ntango abi Fatou Mushinga te, nayebi Anelka te, nga nayebi Marie Jeanne Bolole te. Bayebani baa bastar parmi na kati ya figure de star wana, tokoboya yango te. Mais sikoyo tomosala théâtre kaka mpo na sentiment, asala kaka te. Nga bana nga ma baa bien formé, bayebi ke non. Donc so ake kote babengisinga kote na boye, il faut ata mwa ata ya moke, po ebele baosala yango bathéâtre si bala lokola ni baaposa visibilité, baoteka banzoto na bango be baoteka banzoto na bango. Baoteka banzoto comment? Bazoéduquer su masi te. On te biso mosala na biso faut Baoteka nzoto ndenge nini? Bazoteka nzoto? C'est yo kona oexpliquer eloko wana. Toza na média. Ozo comprendre. Oui, parce que oui, parce que otebele balobi na monde pene ya théâtre yango. Nga sikoyo baacteur na nga bayaka kopesa, donc c'est-à-dire aza communication na public. Tozokende te, président, tosola. Président, tosola. On est ensemble. Président, tozosolola, naza yo, voilà, naza na président, tozosolola. Mais président, mais babi eloko mo mpe ezo oyo ekangi Congo ya lelo, ekomi bino nyonso tu bato tu ya théâtre, na tie bino nyonso en général. Nayebi te ndenge yo ose défendre, mais nga atie bino nyonso tu en général. Babi ndenge olobi ti oloba likambo koteka, babi kote ya basi, basi bazoteka nzoto, bakomi balesbienne, kote mpe ya mibali, mibali bakomi bapédé, bango nyonso bakomi kosala showbiz. Il faut apesa nsima mpo na ye asala succès, mpo azwa espace na chaîne moko boye elekaka na local. Rendez-vous na lifelo nyonso wana, rendez-vous na lifelo. So oza mongambo mabe, so ozalaka juste na vie, so osalaka mabe, mabe efutama kaka. Wefa Nzambe azalaka oyo mokili ya Nzambe wawa. Soki bozosalaka, omoni na bia, omoni biso do to faut nde bakoincarner rôle na biso. Toza baartiste comédien, tobelaka spiritualité et puis message et puis eza na fond. Donc moto acomprendre, azwa nini na kati wana. Oui, c'est bien, toyaka mpo tosaka bato, mais quand même mpe faut conseil ezalaka. Laisser le temps au temps. Heure ya blague ya blague, heure mpe ya prière eza heure ya prière. Donc c'est à dire il faut yebake oza artiste, artiste comédien, oza messagère. So osala mosala mpo otekaka, otekaka, yebaka rendez-vous na lola. Soki oza no moto alifelo directement, biso milengelaka na biso. Ok, ah. Merci beaucoup, président. Siko na ye nazongi, toyota kosaluer la femme en jet, hein? En jet privé, Nana Takaza, hein? Mama esepelisa. Yo tangi kaka jet, bongo bateau? Bon, na bakisi na bateau. Merci beaucoup, merci beaucoup, président. Namoni président oloba maloba malamu mpona mama, mais biso toyokisa yango par rapport que entre yo na esepelisa contrat eza mpenza ekomi mobulu, nde ekomi otengama bapièce mosusu ndire ezoleka lisusu te na esepelisa ya momwa, bapièce mosusu, baépisode esila te. Alors eloko nini ezoleka na kati wana oyo tozoyeba te? Omeka mpe kofungola biso, bandeko tu balanda biso oyo bazotuna baquestion, bayeba vérité. Nga vraiment na esepelisa, natalaka oyo yanga, natalaka baninga te. Oyo nga nde nasolola na la patronne, tosolola entre biso mbale, toyebi nde tosolola na ye ndenge mpe apesela ngai. Donc natika mpe otuna te opesaka kuna songolo combien, bongo kuna songolo opesaka combien, nayebi te. Nga asolaka selon ye. So ayebisi nga ke non, mikolo boye na boye nayoka oyo aloba. So nalingi edépendre nanga, mais nakolo ya te nalobaka ke naosoneka direct. En tout cas, la patronne, ça ne va pas. Si ça va, ça va. Donc nga moko nakomi kose retirer. Bon, napesa ye bafilme na ngai, yango elekaka ya Marie Jeanne, tomona ya Mampala ça. Oyo etikali ezoleka te? Non, napesa ye filme te. Nini esali ke contrat ekatani to? Na contrat te, ye esengaka bafilme, otourne bafilme te, tourne ma filme no apo opesi nga na tourne, nga tournanga filme maleme maleme, parce que bamisalare na nga nazwaka temps vraiment osala filme. Donc na misalare na nga euta na poche na nga, nazwaka temps osala filme. Ozala baproducteur te? Pour le moment nao bana producteur te. Ni sponsor? Ni sponsor ni partenaire. Nabundanga moko, donc efo perso. Donc soki Nzambe te, donc pasi. Soki Drisha motomètre te, pasi. Donc soki Lina Mayombo te, pasi. Donc soki Alex Otik Tite Mabaya te, pasi vraiment. Bato basoutenanga, soki Odette Lesa te, mwasi pembe, pasi. Bato basoutenanga yango ya pe fallait kutu bona alekisa nini boye, fallait tofutaka na bachaîne awa na Congo, tofutaka na bachaîne ezalaka te, mais ekoma. Donc faut tozwaka jeu na pasi. Moni bana mosusu bayaka mpe na mouvement, balingo oyela kaka TV, tosala nini? Rythme. Voilà. Merci beaucoup, chers internautes. Là, vous êtes en train de suivre le grand frère, le petit frère, le papa, le monsieur, le tonton de tout le monde, celui qu'on appelle Fiston Baptiste, Nzui qui vient en vraiment. Merci beaucoup aussi à toi, mon vieux Jerry Kobetox, Abil Yemoko, Weloli, la fille à profil, photo profil. Merci beaucoup aussi à toi, Ilange Lusamba, et pourquoi pas aussi à Judith Laura, Elisabeth. Balobi lelo tozana président Baptiste ana finir to finir na question ya suka. Tolobela sur mambo etali actualité e makambo ndenge ezoleka. Maintenant, prometaki bino ke bozwa kala mingi te na kati ya Congo Makambo émission réalité, réalité des artistes, donc réalité d'art, donc réalité d'artiste. Tozozela Cordon, Cordon, le patron de Congo Makambo et dessin, dessin c'est tout à bango Clarisse, Plasmana, président Jerry Kobetox, ba accordé so ba accordé déjà bozwa émission sika, réalité des artistes avec Yves Dorothée d'argent. On a sur terrain na même artiste na sino ndako artiste afanda nyonso tout bomona yango kala mingi te. Merci beaucoup vraiment à toi HM Garçon de Lix, Greg Chéri, Coco Cyril. Alors tout ça awa, tozongi dans président Baptiste, président Baptiste biso to tosukisa. Alors to memi siko question olobela nga, tozonga nango na suka, toye nango na suka. Na yeba rapport na yo, na liloba na yo, na makambo etali actualité. Mon directeur Dede Bakou, mon oncle Junior Massini, Christian Canal Plus. Ingénieur. Ingénieur. Puis Mariam Kamanda. Sans oublier, incroyable, Chilele Lulendo, Manu Aspetik. Et puis, bandeko wana nyonso bayebisi nga boya, babi kokota-kota na makambo wana te. Sans oublier Nicolo Doa kaka, club de 4. Club de 4. Donc club de 4. Club de 4, ba grand joueur. Siko ba joueur, ça ba joueur Bandal bandimi yo donc deux fois te. Po Bandal baboyaka na bango. Bandal bandima bato te. Baboyaka biso, biso bana Bandal kaka boye. Ko boya o wapi? Bandal réalité. Bandal, bon bana Paris, bandima mutu te. Donc so bandimi seke oza mutu. Kaso to ndimi opela. Donc la moni ke en tout cas bana Bandal 4, bana club de 4, bo mela place boza vraiment. Bo mela. Siko tozonga masolo okoti siko. Masolo siko olobela mpona mamu oyo ya les élections. Les élections, bon. Batista ANTPC. Ah, ANTPC. Batista aza mpona changement. C'est-à-dire Batista aza na posa soki 1 ezalaki tokoma na 2. Batista aza mpona moto oya na évolution ya baartiste comédien. Towumeli na pasi oyo tolelaka baartiste comédien. Toza en valeur te. Donc ministère ya culture toyebi te so ezalaka mpona bamusicien. Toza badépartement ebele na kati ya art. Bapeintre baza, bato oyo basalaka bikeko. Donc art ya mystique. Et puis nakozonga susu ke kwanga, kwanga, kwanga mpe ezalaka art. Kwanga mpe eza art. Efutama mpe mbongo kwanga. Nayoki su na ngombe. Na kama kuna na ngombe susu. Oui, so ezowuta ba intérieur bona boye. Wana na apprendre yango kala mingi te. C'est-à-dire nga nasengi na bandeko nyonso wana, bandeko nyonso wana oyo baza proposer candidature na bango. Président Modero, tu es mon papa. Beaucoup de respect. Merci beaucoup pour la reconnaissance. Ah oui, c'est mon papa. Na boya ngapi. Voilà. Ah. Même DCST mo ayebi te. Bino mpe bozalaka ba reconnaissant, omoni reconnaissance Ah, sans orgueil. C'est mon papa Modero Totokani, c'est mon papa moto alakisa nga théâtre. Ah. Donc grâce na Batista. Patron ba artiste comédien Sai Sai. Fiston Mafinga. Ouais, fiston. L'artiste, l'artiste, il n'est bien l'artiste, c'est-à-dire Bodorok. Moto ya mayele ebele na bango nyonso wana, moto ya mabe aza te. C'est-à-dire nga souci na nga eza nini? Projet ya société, projet ya société eza nini? Bafandisa baartiste comédien, bazwi présent oyo Batista en figure de star na baacteur na yo. Babengisi biso na luki salle moko boye, babengisi baartiste comédien, donc nakotiaka te figure de star. Donc babengisi tous les artistes comédiens, bapesi biso projet ya société na bango. Alors biso sikoyo totikala totala sikoyo, oh non, ye alobi bien, oh, ye alobi boye, ye alobi boye na boye, moi teke so abi boye esala biso bien. Donc c'est à dire toza mposa évolution ya baartiste comédien. Toza bazoba te, baintellectuel baza na kati ya baartiste comédien. Malgré tout eza omoni art mosusu abotama nango, mosusu batangela yango banchike, biso tozosalaka mosala bomoko, mais quand même moto akamba biso fo aza mayele, afongola so baporte. Artiste aposa déplacer, akende par-ci par-là mpo azwa mpe azwa mayele oyo aza na mboka na ta mosusu na Bujumbura, azwa yango mpe ana yango mpe na Kine, alamba yango, apesa yango couleur moko boye ezala kitoko. Toza na mposa évolution ya baartiste comédien. Donc naza pour moto oyo vraiment ke alonga biso na bombo oyo, tolonga bato ya maboke na nzela, moto ya maboke batami, donc ekoma lokola matumboli moko. Mais baprésident ngo mpe bato bazolinga, bazosepela mingi, baleka mpe na télévision, baleki bapesa bamessage, baloba mpe maloba malamu. Mais jusqu'à présent ata motu moko te azoleka loba malamu. Mingi oyo bazoleka bazolobaka mabe, koswana, oyo répondre moninga boye, oyo atindiki boye, oyo kuna apesi boye, tozo comprendre te. Nayebi te message nini okopesa bango mpona ke babi institution ebandaka malamu na likolo, après komokita na se. So deya likolo ekomobebisa, seke suka nango ezala toujours ya kobeba. En tout cas, bakomisa yango guerre te, eza bitumba te, batia yango barancune non, bamikomisa binemi te mpona kozala président baartiste comédien. Bayinana te, bafingana te, tozala baéducateur ya masse. Toteyaka bato, bato wana oteyaka batalaka biso na bafaçon ebele, batala biso pendant tozotourne. Des fois ngutu mosu alaka so incarné rôle nono abi, ah, ye azala kutu boye. Mais c'est-à-dire biso toreflétaka toujours société oyo tomona libanda, yango tosala to incarné rôle wana. Na osenga bandeko na nga bazala na bwania devant public, devant bato baosola, et puis le baoleka baémission. Bandeko ya kaka te kaka baartiste kaka batalaka biso, toza na bafanatike ebele batalaka biso mpe na façon ebele. Moto mosusu akobebisaka façon kaka ndenge olobaka nde na osala émission boye, eta mosusu elobeli na nga ekopesa moto mosusu mpe mabe. Alors comme tozo na bato bazolinga bakoma président artiste comédien, na bandeko wana vraiment bozala mwa na bwania so so en public na bino. Eza guerre te, guerre te, bobomana lokola bapays moko ya mboka moso. Donc biso bana mboka nyonso tobunda mpona baartiste comédien bazala bien. Donc totika bacomportement na vraiment. Donc Nzambe azala na bango, azala bango oyo obima, tobetele maboko, topesa chance. Voilà, merci beaucoup à vous tous qui nous ont suivis, vraiment, merci beaucoup parce que vous êtes tellement fidèles. Liboso ya Congo Makambo TV, pe Liboso ya D57 tout à bango, merci beaucoup na bino nyonso, tout balandi pe na Congo Vérité, Polele Polele TV, pe na Africa Telema TV, merci beaucoup vraiment na bande nyonso tout. C'est toujours votre frère Yves Doua Beauté d'Argent, photo profil, journaliste subliminal que toujours devant le micro qui vous parle déjà. Derrière moi, derrière la caméra, il y a toujours mon grand frère, mon vieux, mon oncle, moi mbalo azalaka na mbuma na zoloba bijeri cobectox mobali kitoko, hein, donc moluba ya solo, nayebi te ndenge kobenga ye tato moshina. A tozosilisa, alors nakosilisa bongo, nazosukisa na président Baptiste. Alors na saluer la patronne Clarisse Plasma et pourquoi pas aussi président Guy Asuka depuis Mikili. Merci beaucoup à toi, merci beaucoup à Patrick Olungu Suprême, Eliane Ngoto, Ali Lakabakata Mbingazor, Welolia, Tania Weloli, yo yebi photo profil. Merci beaucoup à toi. Alors président, ah na monto sukisi moi liloba suka na ba dédicace na yo pour to clôturer na biso émission. Liloba suka kaka pour na émission ezaka ke tout le monde bazozela candidature. Bazozela élection eleka bien, eleka na respect. En tout cas, to miyokisa soni te. Naobela biso bandeko ba artiste comédien, to miyokisa soni te. To misalela bwania eleka bien. Chance na moto oyo totala moto akoleka, topesa ba chance ebele. Et puis ka bandeko bo rater mpe bopesa mpe susu ba mayele bozalaki nango, bomeko bakisela ye kaka de façon que pour l'évolution ya biso. Nayebi te soki okoki na suka kaka fona remercier kaka bato basoutenaka biso. Voilà. Donc, Obligé. Ouais, non, bandaka ye moko grand prêtre, général des femmes, tout le monde à Lulendo, grand frère à Chirac Lulendo, Henriette Lulendo na kati ya États-Unis. Henriette Lulendo oyo ya les petits beau frère na biso, totikalaka na yo les petits papa na Oracle américaine moko boye na kati kuna, nièce ya Chene Sale, Sénéchal général de FAO, sans oublier directeur de Bakou, Guy Laroche Bakou, Ya Michel Bakou, Dollar Bakou, Ondo Kava, oncle na nga ya akendani na nzela losambo ve Ondo, wumela place oza, wumela. Alex Otik Tite Mabaya, Beba Sibeba Adrisha Motomètre, Beba Sibeba Adrisha Motomètre, Lina Mayombo ABS International, Lina Mayombo ABS International, wumela oya Mimi Moya, sans oublier Club de 4. Donc mikolo nde bango, donc mikolo oza na Club de 4, donc bango nde baosala so balobi ke bango tala kaka, tala kaka bajogo jogo soki asoutenir deux fois te. Ebi onozwa combien? Ebi salaire na bango ba mystique. Solo. Manu aspectique, Manu aspectique, aspect kaka toyebaka te, artiste beaux-arts, donc omonaka déjà na kotalaka déjà figure de star. Napesi Magi Zola mbote, napesi Fifi, Fifi mpe kombo yaka makasi Ungenga. Ungenda, Fifi Ungenda. Ah, yobi nde. Voilà, master na nga mpe na fan club, mwa ba fan club na nga. Ah bon? Ba fan club na nga mpe na derrière la presse, ba Fifi Ungenda baza ba. Napesi Fifi Ungenda mbote, napesi Meta Navigateur bambote trop, Kinal, Christian Canal Plus, na babosana te Soso Pembe, Soso Pembe Mobutu, ba artiste comédien nie nie, bozongisa bino moko. Napesa mpe ndeko na nga ba artiste comédien ya poto, nabosana bango trop. Obligé. Bamonaka ya akoma orgueil. Sans orgueil. Napesi Ansi Luzolo mbota trop, Ansi Luzolo, José de Londres, Sida Bilele, Facile à garer, yo nde Charlie Malula, Yolande Malula, Fiston Malula, bambota trop. Puis baebele Odette Silesa na kati ya Suisse, mwasi ya pembe, ekasi ekasi ko ekasi. Daniel Masaro, napesi yo mbote na compte ya Jinola na nko, napesi yo mbote na nko, napesi yo na nko. Ya solo, président, président, on continue toujours. Merci beaucoup. Et pour, oui, mais nga mpe apesi ngo champion, champion so bango, champion so bango wana babi kindoki yango wana bana ngembo bayebi ya betaka moro te, bravo ya koti ga yeba. Champion Kitambo. Et puis nabosana te maître Waza ya Nzambe, ya Nzambe, maître Waza, maître na biso ya Kitambo na kati ya Belgique, wumela. Naseki papa Watayaka, papa Watayaka, papa Watayaka. Papa. Merci beaucoup. Là, on reçoit déjà papa Wata. Tozo mekabe telema pour te finir parce que de toujours dans tema fini. Merci beaucoup à toi, maître Waza depuis Belgique. Merci beaucoup à Prince Fataki, Wajama, André Biabou. Merci beaucoup. Là, nous resterons vraiment figure des stars parce que moi déjà, je finis. Non, si Sarah na bango, non, succès na bango, la tika bango, na okende déjà. Merci beaucoup à toi, Jerry Cobeton, qui était toujours derrière la caméra. Merci beaucoup aussi à moi-même, Yves Dawaté d'Argent, Jonas Subliminal, photo profil. Merci beaucoup vraiment à toi, mon frère Gloire, Babi Wana, chauffeur à solo à Kumba, Rabiso, place notre memi, na Mutuka ya Moko, leki ya Jerry Cobetox. Merci beaucoup à toi, Gloire. Merci beaucoup. Vraiment, la tiki, maloba na Te maloba te, maloba ye wana. Natika maloba epa. Omoni ke baartiste, baartiste bango oyo. Voilà. Bosaka na bango nde bolinga. Voilà. Bozwa soko ta respect. Voilà. Ta respect ya Chaka Zulu. Omona respect ya Chaka Zulu. Ta soko respect. Ta soko respect lokola Vini, hein. Voilà. Voilà. Ouais, Momonzo. Merci beaucoup. Complet. Donc mobonzo centre vie yo si nzoloko motoko to aza epantaka etage ya suka mbwa kanda artère afiso batisa mikolo tofongolaka tata sauce totie na se babikala mingi te madofolo ya biso si tobamba. Donc tobaki tokolakisa bana poto bana monde te ke travail eza figure de star tozoya basoda baali. Donc bomonaka ba travail donc boulot ali. Voilà, merci beaucoup. Oh, ça, toi, leader. Leader, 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 Wata. Zosco Galiano. Galiano, Galiano. Ouais, en tout cas, merci à toi pour la parole. Tara Tozana président. Ça dit Moïse ba comédien muta beta nzete na mai. Et puis na minute on a obenga ye mwana nteme. Moi je m'appelle mon président mwana nteme ba comédien. Ayo bimisa bango tout na prison. L'homme qui a seinté Mami Wata sans permission de Tati Wata, c'est moi. Galiano Lochombe ya Dada Mbeya Mbeya. Bozela ya Fili, bo découvrir ba merveille. Et puis Guilain Monche na Paris. Anto Panzu, maître Agakunga, on ne tombera jamais. Merci, il y a trop, pena, il y a trop, tozana na figure de star. Tobeta na bango pena nzoto na nzeto. Vena benda, figure de star, tozala pe ba boga. Ok, merci beaucoup. Moi, sur ta sur Aspa, Voilà. Soki, soki comparant ngo, o comparant na nani? Nazaki Voilà, loba. moi, toi, tu n'as lead, hein, Lydia Ilunga, moi ça pembe. Merci beaucoup, Lydia Ilunga. Lydia Ilunga, moi ça pembe. Merci beaucoup. Toi, tu as beauté, bosugo. Na États-Unis. Tango bien, pour côté ba kini, ba Congo Afrique te, ba États-Unis. Bacha bassin na se po beauté tanga. Ah, et au quoi ya do mutoko lo kotane beauté na ye. Ah, beauté na mutoko lo kotane ça super beauté siko, to tike leader na biso maloba. Voilà. Ouais, papa Maloba, papa Wata Maloba. Merci beaucoup na kanisa naza na esengo ya makasi komona Lydia Ilunga. Lydia Ilunga aza na beauté oyo lokolo mwana mwasi moko boye oyo ngombe nde moto asanzi ye. Nalingi naloba likambo moko na pokwa mpe mokolo ya lelo meme na ntongo meme na moi ba oyo nyonso bazolanda biso. Jericho Bectox 207 ya ba journaliste nyonso chaque Congo ya internet. Oyo eza figure de star ya Fiston Nzuki Baptiste mobali ya pembe JB ya bato ya théâtre nyonso ya Congo démocratique oyo. Club de 4, bana kitambo te, bana bandar nde, bana elemba te, bana ya masina te, yolonga matete te. Club de 4 ya bandar, ya bandalungwa. Nalingi naloba eloko moko mpona mokolo ya lelo. Mama Odette laisse beauté plus l'argent. Merci beaucoup. Na Suisse sepila. Bongo pona nini te Lina Mayombo, Lina Mayombo. La meilleure bière. Molatisi ya solo. Molatisi ya solo. Tite mabaya. Non de Dieu. Aya de debako. Nalingi napesa exemple mpona bato oyo baderangeaka bato na bapongi. Eloko mikolo oyo eza yango wana. Pongi eza très important na nzoto ya moto. Soki moto alali, il faut pas okata ye pongi. Eza na papa moko Junior Swana azalaki na veille. Na veille wana balobaki te bato nyonso soki tokomi 0 heure, il faut babanda kobondela. Sikoyo Junior Swana azalaki na kwiti ya pongi ya makasi, abosani ke 0 heure, il faut babanda kobondela. Bato na kati église bazalaki ebere mokolo wana, bana nyonso figure de star bayaka veille wana. Club de 4 bayaki veille wana. Nani esanga yango? Mobutu Gino la non, jamais de possible. Sikoyo na kati ya veille, tango Junior Swana lali, Swa bango mayunga yo kate ye nani? Aye kulamusa ye. Oh, Junior Swana 0 heure ebeti lamuka to banda kubondela pasteur karate akukota. Junior Swana na kwiti ya pongi azalaki nango. Mbala moko alamuki na kwiti ya pongi na ye. Efara banda kubondela malamu ye bandi kubondela na ye pe. Nzambe kumba mene yo. Nzambe kumba mene yo. Nzambe kumba mene yo. Siko tellement kwiti ya pongi lekaki ye makasi ola a continuer kaka nzambe kumba mene yo. Ye ndengo wana te. Nzambe bemba mama na yo. Nzambe bemba mama na pona nini azalaki na kuta pongi ye makasi abandaki bien nzambe kumba mama na yo. Suka nango ye kusukisa nzambe bemba mama na yo. Nzambe bemba mama na yo. Voilà, merci beaucoup, c'était un peu Wata Maloba. Déjà, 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 je finis. Zwa siko aspect, zwa siko aspect bana basi oyo. Ok. Ah, zwa siko aspect bana Merci basi oyo. beaucoup. Et puis Merci na beaucoup. Bongara boye, Anelka. Voilà, voilà, ils sont là, ils sont là. Merci beaucoup, ils sont là. Merci beaucoup à Jerry Camion de Cobetox. Ah, mon bango déjà, bango yo, na Kabola Bino, na Kabola Bino. Merci. Bango yo stou. Souvent on est dans un boye. Wata. Wata. Wata, wata, wata. Oh, Natali kitoko ya Batista, mobali kitoko. Mobali Natali kitoko ya Batista, mobali kitoko. Mobali Ale, yoka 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 zonga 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 sima. Mboka na yo. Pardon, toza awa na ba acteur actrice ya Figure de Star. Tona Fatou Mujinga. Bomona Fatou. Mina de la presse. Ah. Mina de la presse. Maître navigateur. Yeyo maître navigateur. Yeyo mwana figure de star. Portugais pesa ata ata mwa mbote. Bom dia, bom dia, bom dia. Tudo bem? Ya, boa tarde, bom dia, boa noite. Tudo bem, tudo bem, tudo bem. Ya, obrigada. Siko mpe Magi Zola mpe ye wana. Magi Zola ye yo ah. la métisse noire. Maradona oyo aboya yango asali mokili na ye nga nazala te. Seke kano kaka. Mechola bayindo ah. ah Mechola bayindo. Ah, Fifi ongenda yeyo. Si si, ça c'est ndeko ya Bobo hein. Bobo ongenda jogo vita. Ah, y a pas à dire boki président nga nde auti oloba. Ça c'est Fifi Ungenda, la femme africaine. Babi bobunga te. Eh, yaya Bobo Ungenda, Ervin Ungenda. Wana ba jogo na biso famille. Donc ba mbote trop. Anelka. Bacha Anelka. Nabombaka ye. Mais faut comprendre ye. Ah, ye nabombaka na ngai ye. Ah. Merci mon président, merci mon papa. Wana vraiment mon papa. C'est-à-dire biso kaka musala, biso loba trop te musala nde lina mayombo, biso kaka kaka musala. Mikota système les amis de 4 ya bandal. C'est-à-dire bango nde nde moto basimi figi de star mikolo. Ya koloba te. Donc Maggie Zola, Maggie Zola ndenge aza na bato oyo bayebi bidi bidi hein, ota face oyo bien. Ota bidi bidi artiste. Oh koko koko bidi bidi. Voilà ça se ke, voilà ça se ke makila. Ezali. Ah eza na kati. Ah oui. Ah. Voilà, merci beaucoup. Batista ngonge koki ye mama imaye eswaye esala pasi ye mama etumba na Batista pika pende ofongola okotisa ofongola apu ayako yakotala makinumaku yakotala apu ayako yakotala makinumaku yakotala apu ayako yakotala makinumaku yoka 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 zonga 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 sima zonga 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 sima kende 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 liboso kende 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 liboso Batista ngonge nalobi chochocho mawesa ngambu. Merci beaucoup. Ok, merci beaucoup déjà de Dubaï. Merci beaucoup à toi, Jerry Kobetox, Manazolo. Merci beaucoup aussi à toi, Yves Dor, beauté d'argent, journaliste subliminal, Toksuki Awa, Paul Alelo, Bande, tout le monde Congo, Makambo TV, Nema Obalandi Biso, Nzela, ya Africa, Telema TV, Congo, Vérité, Polele, Polele, Pena Obalandi Biso, Nzela, ya DCS, tout à Bango. Merci beaucoup à la patronne, Clarisse Plasma. Merci beaucoup à toi, beaucoup, beaucoup, beaucoup. Merci beaucoup. Au revoir, je dis vraiment, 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 merci beaucoup à toi, Madeleine Misenga. Merci beaucoup à toi là où tu es. Merci. Merci beaucoup vraiment à toi aussi, Tania Weloli. Alors, on a ici, Yves Doboté, dans je parti. Alors, on est Mamango. Et si... Bana King, Bana Poto, serviteur na bino ye oyo bolingaka na nkombo ya Jino Basuso Pembe. Hola, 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 hola. Osiliki? Likambo osika yango wana. Mingi mingi ba nouvelle na nga, makambo na nga, makambo baninga misusu ya ba artiste. Congo Makambo TV. Congo Makambo TV. Si tu es biso makambo bien. Ya ba musicien Congo Makambo. Si tu es biso ba information ba actualité kitoko tozwa na Congo Makambo TV. Bolanda ba actualité tout bolingaka, théâtre, musique, football. En tout cas Congo Makambo TV, Wumela. Congo Makambo. La chérie Copertos, 207. Ozanga orgueil. Ozanga na yo orgueil. Nyonso eza na kati ya Congo Makambo. Nayela biso ba biloko ba bipwaka, ba nzongi, ba nzelele. Congo Makambo. Congo Makambo TV et biso ba réalité. Congo Makambo. Ba information ba source. Ba source ba information ba source. En tout cas Congo Makambo. Minga lobea te. Chochocho. Mboka na yo. Wumela.